papi masuta ashide bili bili yambuma ema maboko ule fufu tokena masama bila kati papi masuta ashide bili bili yambuma ema maboko ule fufu tokena masama bila kati papi masuta ashide bili bili yambuma ema maboko ule fufu tokena masama bila kati papi masuta ashide bili bili yambuma ema maboko ule fufu tokena masama bila kati papi masuta ashide bili bili yambuma ema maboko. Oui, non, je comprends. C'est ça que tu dis. Ah, ça sera mieux de m'envoyer de vidéos et de photos en gros. Ouais, Bokanga partout, hein. Même dans ma chambre et tout ça, comme vous avez dit que c'est bien construit. Là, on a quand même le retour sali, quoi. Non, moi maintenant je pars tout de suite à ce que j'ai dit, je pars à Champs-Élysées pour rencontrer mon ami là. Je connais encore Ebi Soussou. Oui, Armand Mouchébé. Oh, oui. Je suis très content de toi, oncle. Bon, je profite comme c'est l'été et tout ça. On a zobima et puis on a la vacances. Un petit congé là, je veux dire. D'accord. De vidéos surtout. De vidéos partout. Tina Sima, partout. L'accent Misala ne sonne Salami. Corneille est là? Il n'est pas là. Bon, dis donc, il a raté, hein. Je vais dire un truc. Non, c'est pas quoi. Papa, Olingi Bobo, trop oncle. C'est pas un problème. Comme tu as fait un bon travail, je vais t'envoyer là. Ok? Oh là là. Pas bon de Banzimi. Maman n'a qu'à m'en aller. Nakude naza beaucoup grand fois nanga taxi na poto bongo. Et je n'ose m'appeler moté, ndekuna wina ndo moni na poto koko mwa ngumba mu kongo pe na sila pe na kuma me appeler pe na liwa. Ana posa numéro na yo bala yo. Eh, ba dika ko ba papi masuta HD. Otali mo balo kumisinza mbala mbinga mbala pembe mbala kitoko. Na uno linga kuna beta ntoto na yini. Na take. Eh, ya ko tala. Ese lo mo fanisa mon ke dalisa yi. Que mon cœur mon de bonheur na simba te pour les singa ba tala zimu ba na bien dika. O mon cœur tala ote. Mon cœur pas bilamba biselo ote. Et ba promesse. Ya le lobby ya 5 ans que 6 ans. Ya fo ngona misu ko rater chance ote. Ngako kama no so na oluka ngobongo yo mto zongo te kimata mbangte. O keta nda wanganga te, o keta mabolo ngona te. Ata mangenge te. O zongo na bopete boy. Ya. Ni ya chance ngai. Tindio na ata mana yo. Na otundu na mabeno tina bolamu. Na yo kiza kamana mame. Doko boya ka monke ka bosenga. Moi ce que bilonga ni ngati pa na yo. O ba bilonga boy. Ni ngati ba boya pe mutu ko mani ke mutu selu mabe mo boy. Donc ça raison mais donc monke razala bien. Siko na telo. Oni mosani. Comment ni komona monke randa za bongo lo sa vie. Abokisa yo. Aduka bata génération na yo. Reba tu faut boulaka. Mala mona parler na boulaka koleka yo. Ko kana batiti moto ko ba master moko bilo mobo. Ko sala bilo mo chobote. Ya to yebani. Ya olinga ke. Moto ka bala otie. Lo bo pesa ngaka to bebana. Mwana tindi yo ka lelo. Kende pa monke. Mama lelo. Ebe tengo na yo. Na yo ka to daki yo mena ebi to so daki ngape na wina prande na zabo. Mubala kota yi. Ne be spina nga. Na bilo na nga. Eh! Ya, attends, on a un bal, on a danger, on a un immeuble. Quand on a un petit caillon, on a intérêt. Quand les longs, on a un petit code, on a un côté pour l'été. Le yo, côté, pas beaucoup, on a un état. C'est plus de ça, ça a plaisir. Pour tous à bien. Vous sentez? Ya, l'ambang, on va dire, moi, on a pas ta solo. Comment on a ça dit, comment ça va classer, ya. On a un moment, on va 400, 500, au moins on a terre.
na moment où basengi siko ba photo to suka 400-500 musala etonga ndako ebota mamba moko ekanga ngo photo tozoluka solution cornel na minute toluka solution ça tant koloba te tozoluka solution hein ebi photo ngo isileka mukulu kuyamba na moko mona iloko ngo izali kula mwasi mususu akangi photo utadi liye ngolo kumona yebo yo tune oh yo to mama lekine bi to ni photo isianzaka yaso wela batinda photo ya ndako bongo sikuza ndengo wana asile kaka photo oyo nini tia bato na trouble bo to yise ba telefone kufa ya lupango nini papa lupango to sombango osomona niveau to komina ngoya pera komiko lukama baba photo boy komaka mususu boko mpate ko moko changer niveau to somba lupango te eloko moko te aza sikona besa ba photo poto kangsele photo lupango ni na mona lo ya pio pe na poto ko ma bureau de kozona idée au singa tu photo brisque bout c'est dit à quoi asa raison na ye asoti na bambongo ne munisi to sa poto sa asoti na mbongo na kishisa basa le loko aroza na beso pe mone loko ya zoti ndela mbongo nde sikona misa komi na besoin papa mu mutima moto pe mutima moto mbongo na dia bonga moko na yibisa bino bien na yibite maluba na ngaso lusenda ngo bonjour bonjour Bondi bolo kwa likam. Zula nga fungula na. Atika nga fungula likula mesa. Zula nga fungula. Ah, tu as bien fait. Vous avez un problème? Tu as bien fait. La case ngai, tu as bien fait. C'est mec. Likambo. Papa tu as bien fait. Oh nga na dinga na libane ye isana iloko moko. Nga na bandelo yisolo ke ulinga busona kana yeka. Bongo na moni bino kimia madeza wa bisoko na tuni semeki soko likambo ezali. To partage ka manere biso toi wa. Oyo mtesa koma kambatika na yebiso ya wote. Nini yango? Expliquer nazo solo la naye na uya kukoya wa be lumoni sunya na kedibela lozo trouble ngai zula nga fungula ka kone zule fongola tozana na mamusi fongola ndako nyama ba fongola zai loko malonga ko tu seke fungula na ngembo yango bokomi ya njina mtu na wani basuka sina changu ti tala mozazi kolo adimo adwa pourquoi bo biloko bobuza kana ngo biloko muninga de ça te vraiment tika na makambo ya fungula tu fungula ka ya pa bom ko ko lobata $10 na nga bosimbela nga donc seke kuzala mabe na ngona minute oyo esenga te distraction ti na makambo tana ngona minute oyo esenga mababa fungola te eluka nde solution batasi ya lelo boko busa na kandenge na suela yo tika na yo la pelo biloko mtu isa bien te bikambo tuzana mwa yelo akindi solo trouble ya saka nete Keda sengi ba foto ata da niveau ndako ikombe Dabe wapi Pongo yele aloti nikamunini yango lelo tsenga ba photo ndako anga wapi et pas mika ba photo ti ba filmer tina kati ya mona niveau misala ezokende yo ozana Android nazo na Android ezoka ba photo na ba filmer très bien mais oui par rapport à eux papa za na la qualité bien ozana makasi ko tambola oboke wa tala mon ami qui ça ba chantier tondi meke boyele sika chantier moko bosu bokangi na bino ndengi aza na pareil Android même te yo pe papa o telemi ni boswa mir wana me lopango na yo te me o telemi na mir ye mwana kangi photo chaka boko ko déplacer pe susu boko mi sika moko chantier za papa pardon ya mo bange na zana posa na se sula je boko tina ye mwana na kati le période o sa ne do kanga buto chaka alors quand tu peux là-bas travailler au bas au sala voilà mais c'est tellement c'est génial facilité quand vous avez comme la kaya yango wana papa pardon on bana ka tese mec papa na ngai esa idée bio pesi on na soutenir yo non kana idée na pesi uzala ka idée bio au moins idée no pesi yo onde peut-être ko longo surtout ça la ka ndenge ya lobi bo connaît kopesa idée eza problème te manière nde ya kokota na lupango wana mpona tozoba image nde eza tukokota on va sortir tukotimba na moko ezali kama otalaka kitatala libandi na yo pe mamwana soko kosalela ngo te vraiment na azo ya yo zotunaka moyen tokota na yo kokesenga te excuse pesanga mai vraiment naza na posa mai okota te moyen osaka idée na ye ya bien moya la boye te oyepa mutu oza na kanda ozofiotolaka yo moko so omoni koza na problème na place oyo banda kofiotolaka vomi oyebisi nga parce que tozalaka boye te naza na problème te naza na problème na sasi osengani
Poison na mbasiga. Jessica. Naturel. Naturel. Non, yoka. La bête la tour na ba naturel à ton mon cœur. Chérie. Vous allez bien. To kabwana ki bien. Directement oye na image mususu. Ce qui problème ezali. Soko yi ngai na salaki mabe. Oyebi na ngande na se comporta. So na salaki mabe. Il faut zala na manière nini ko sola nanga. Pe soki ezaki ngam na za na tort. Oyebi nga na singa na nga pardon na mikitsaka kuto oyebi nga très bien. So likambo ezali. Longola na okanda. Longola kanda to sola na yeba eza problème nini. Tamusu pe kaka mutu ayaki alobaki. Yoma oyokaki tamusu eloko moko boye. Oye sepelisa ki ote. Naza pona. Naza problème na ote mon cœur. Problème ezaka ke. Yava ni na tali mon cœur. Calculez, raisonnez bien. Combien d'années abonnez-vous? Oh, 5 ans. Ni présentation, ni prédote. Mon cœur, boni, quand on y a tout l'issanga. Mon cœur, quand on a fait moi la battue. On a fait moi la battue. Tu vas pas en avoir pour se balayer en bon. Ce qu'on va dire, ça va être 5 ans derrière. Ah, qu'à la petite, donc, il faut taper 6 ans. Donc, pour le seul que nous avons battu. Donc le barani t'es capable de mais c'est belé et pardon. Bon. Si je te comprends bien. 6 ans mon cœur. Ni prédote, ni présentation. Nous n'avons plus moi à battre. Papa on a fait la possible de bon ngai. Oh yo pour le besoin important à qu'il n'a papa. Non moi non ma vie on a naturel na monique. Si ka vie na libre. Nous sommes à Sanzilana. Yo qui est Sanzilana, si quand on a fini à tirer à Sanzilana. Mon cœur est mobile. Quand on a 50 au bal au bout. Mais ngate. Eh, pardon. Nous sommes à Sanzilana. Au pire, du coup, moi, je suis un petit peu comme tout le monde. Pour que normalement, on a fait sens. Merci. Nayo kiposa nayo kolobake tokabwana yo sa nzela nayo yo luka mbali na mususu apele luka mwasi na nga mususu oyebi ezala makambo so na bi babandela obandeli yango mpe na poko okoloba mpe otiki oboyi bobandeli mais eza na eloko moko boye oyo babandelaka na pasi oyo ezalaka mpe pasi na vie ya moto eza bolingo. Moi, séparation au tikolo basiko. Yota muso lobi yango oza na kimia. Webe lo ni salingate. Webe ndenge lekel na motema na ngate. Portika. Okabwana. Na ebité. Tozo kabwana po to sali 5 ans. Tozo kabwana po namte na lobi ke na obala yo. Tozo kabwana po namte na peso promesse libala. Tozo kabwana po oza na barrière pensée. Et là, il y a des choses qui sont parce que si on a des choses qui sont et si on a fait une promesse, c'est belé. On a évité. Ce qui est là, nini, au yozo kanisa, na 5 ans nous oloba. Ba promesse, au mobile a copé ça moi si, na fait ça. Tout le temps saute au vendia, na benga déjà maman bana, parce que na mon ayo ni mtobote la ngaba. Aussi ça déjà pour ça au linga basi mususu. Nabi nde babenga mwasi na nzela te po nabi ke naturel mo bazara pembeni na ngai. Bon le mo pour la passe. Est-ce que toza bato liboso po basali 5 ans? Antonio Dibanga mene kanda na mwasi na ye mama Roda. Lelo babalana lelo bazesika mo bazana poto. Mais nabi sa ndenge nini mama Roda kenda poto. Nalo bano ndenge ni alanda mobali atikala awa 9 ans. Famille Zochola, never. Mon cœur, on a longue histoire. Et bon, il boye. Quand on a de tel, ça va faire signe de tel. La Bible qui n'a beau, il connaît de tel, de tel, ça va faire de tel, ça va faire. Et bon, il boye. N'a pas la Bible qui est, Lucas Mossi, moi, je suis un bain. Non, on a un problème de toboy. Qu'est-ce que vous avez? Naturel. Naturel.
ça tout tokutala na oyo tokangi liboso kuna totali okangi oyo tokontinue tokokanga ata dinda ko bafoto tokutala sikoyo oyo ezali bien makasi yango na tokutila yoka oyo kutu esali bien lokola na mabanga eza liboso bato bazali bato tangaka nga naza kobaretanga yo telema yokanga kyotu na porte imona nete lokola mabanga wana eza esala Monsieur, vous travaillez, hein? Travaillez, non, ça va se voilà. Nous y a longtemps, voilà, nous y avons dit. Mais sabre, il faut tout quand on photo mais basiambe tout côté net na mpara tout moko buye net yo kutala basiambe hein siambe siko o izana biloko te wana so to kutani nango to kangi to fidime yango ti etendeli to salika lwa ozobela oyiki ko samai papa pe matamu kie les tato tous ya mwe wana yo siko za kuzwa image me bayiba te para se mtusi bakoko beta biso bakanta ko ni te ko na sala mo toujours déjà comme de 4 ans déjà tout bâtiment moko ya mulai siko ko ba yo te zomo le kusu ni avec tout ka to bima bo to buki bo na mo le nganda ko moko na point wana ya bondo na bondo ko ko te terrain côté mukenda ko moko jali wana te baba to nga banda ko te ba tra banda ka ba ndako ya Passez pas au rouge. Ingénieur Bouddha, Ayebi 555 plus 1, base pour Lokai. Chérie Nanga. Ouais, c'est ça, je comprends. Je dis merci. Ample merci. Je regardais des vidéos, des photos de la maison, c'est formidable. En fait, c'est ça que moi je voulais. En tout cas, à Kinshasa, il y a des ingénieurs. Hein? Mais dis donc, moi je connaissais nous ici en Europe, on a des ingénieurs, par exemple, mais regarde la construction. Très flatté, oncle. On a ces pays Makassi. Oh, mais il y aura une gratification pour vous, hein. Ouais, j'ai beaucoup aimé, la maison est formidable. De toutes les façons, moi j'envoie quelque chose. Hein. Je vais envoyer, je vais voir un petit montant là pour de finition. Ok? Oui, vous allez faire des trucs, comme je l'ai dit, des petits trucs. Hein. C'est déjà bon. Moi je vis la maison, on a ces pays, vous devez un quito. Ben, j'ai des problèmes ici, mais je ne peux pas te raconter au téléphone. Ok? On va en parler, je sais pas faire. Ah, là, je dois aller en Belgique. Si tu me demandes ça, je dois aller en Belgique. Je vais faire le conteneur en Allemagne et puis je... Ah, la fille, ça va? Ça va, ça va. Allez. Papa Azali? Azali. Ah, il y a Azali Pénéché. Papa Jos. Hein? Namana ou y'a pas non?
Va dans gai. Ah, allô ben. On est l'autre, hein. La rouler zaté. Na la mira bino fufu. Pour nous cacher moi quelque chose pour nous cacher moi tout là. Tu attends ni masango ni makala. Ata sans fois maboko zaté. Mukwata zinyo koma. Mais nous sommes yaya na putu. Mukwata nyokwa mati ndandi kuna yo na putu. Ndikuwana ndenge kenda wana kwa sadi setete ne ye. Ngakutu ya zo sadi sangai. Mwana yanga mokute. Mwana yendi kuna ngai Piero ko bianga ngai noku. Metela Piero posi kuku leka te Piero azanga kutinda mbongo. Maipana binomu nani yana yo mkomole ina. Kadisi banda kenda putu. Ata iloko moko tinda kate. Mukwata ndenge azali wana. Bon, soko nazala mutu mabembere na baye ye deja. Soko tuvani na bari. Mukwata nano sumba masanga te. Ngana sumbile kayikaka. Mukwata ndenge azali wana nano asala dipanzi ata ya iloko moko te soko tuvani. Mais moi nazana putu. Papa je te comprends na te. Papa teka lupango ndambuka posa mbonga tinda caresse na poto. Mais tu pas te caresse c'est ça envoûtement ou bien a comme na ina caractère bata poto beni. So na biso décret to souffrir na bisa papa. Mais mukwata landa ye kuna na poto alanda ye. Alanda ndeni. Oh, kuna foki. Dala ngaso kuna zala mukwata. So kuna zala mukwata. Mwana kiputu ngana teki lupango na tindi ye. Akeputa zo tinda iloko te. Na kulanda ye. Kaka ndanga viole kaka dikoloboy. Na bondeli le cheveux ya meminga. Na kiteri ye kuna na putu na ngange diye. Yake kukufela mipendi ye be minderi kuna. Zala bongo te. Muntu asala ka bilo bon force muntu asa mindoki. Ndako pumbwa komiti ko to kagisa za. Yo za ndoki to. Sava, uya kasina ndako uya usoda ye ata soko fento la moko lodi ana ndako. Sava. Siko ite, siko na zo di parase ha. Yaka na 15h, yaka na ndako. Soko na za na ndako te parase na uzala bana wa uyibisa. Ça va merci. Ça va? Deni kati ya Piero. Piero aja. Aza bien. Oi makolo nayo. Oi makolo nayo. Uya uzambongo. Na yo baba. C'est bon. Toi, c'était massé. Ça va, monsieur? Papi Masuta Shide. Bili Bili. Yambuma. Yamaboko. Kuna fufu. Tokena. Masamabila. Papi Masuta Shide. Bili Bili. Yambuma. Yamaboko. Je vis mon pays, franchement, je te jure. Oh là là, France, mais il fait chaud ici, hein. Il fait chaud, hein. Ah oui, il fait chaud. Tu as vu mon pays? Tu as vu mon pays? Yako bilo no liaki na avion. Ora lesanga botu mobimba tozo beta biloko moko na kangizolo na zwina o na tsebo. Donc soko baluki kaka bo. So baluki bo. Et c'est quoi ça? Et puis depuis la lamuka qui na zoe bisa wanga déjà na sokoli. Omoni mwasi alinga kovanda te tongo ndenga zaboye avant di bona ko lumba solo pamba. Yo pe fo sokola to kende kutala ba parents nanga. Na lobe no te ke to komi loko to komi le na tongo bo to komi na butu bien sûr qui fatigué. Na tika ki ola. Je t'avais dit que dès qu'on se réveille le matin, on doit aller rendre visite chez mes parents là-bas. Mais au sokolité. Donc comportement la bino mindele bolinga ko sokolate na poto, oye no mona kisasa aw. Bona mono solo matungulu pambe yo ça bien té. Oh. So na solo ba no tselinga solo mulai wana loka ba solo ba sam to test à corona. Ozotala ngai? Mais ça va déjà chérie, j'ai compris. J'ai pas pour me laver et rencontrer la fille. Je t'avais dit depuis quand? Au moni yo. Au moins la réalité musu ya poto dalinga ko fingo na mboka na bino te po ba porter nga plainte neto na Congo ko ça na ko tu jeté au moins ba chebasi basala ke somba la ke poto likamuke ka ba yewa na la police tala tout na papi Masuta oyebisa yo azaka ex na yo zanga vierge te na boya ko fingo na poto pokuna oza mboka na bino okoba lukela ngai mais ala Congo ha da manao la sokutu lingalo yeba te bembe no nyama kala moni yo. Si on a fait des bénédictions, on a fait des bénédictions. Ça là, on a un ligne. On a un problème, nous ébélé moko. On a un ligne, on sauté. Calme-toi, chérie, calme-toi. Je me calme, je me calme. Oui. Zéro là, c'est nous. Oui, bien.
Oh, y'a bien. Mbonzi. Tchaka kumimpe. Na kumeliso bilo mon awa. Ponde na zabo ya lokana na repos. Le repos à l'îlot. Mais tant que nous avons, il faut mélanger 2 verres. Pour na boutou à namsa makas. Toyokani. T'es pas de soko. Va te laver. Ok, va te laver. T'as mis une jaune. Pourquoi ma sang? Olengo. Tala. Moni ye. Hein? Nasa kana ye. Bambongo boyoko senga wana ipana ye ba miette. Na comprendre que mbongo papa tinga mbongo na ndamu na sika tuve na bango ndenge. Ozoswa mupepe. Oyoka mwana na yemba te. Li mupepe li banda nzoke elengi boye. Ngana bakisi mela masanga na mwasi na yo. Mwana, tanda ozososola te iloko tumemeli yo wapo tuvanda tusolo. Tatene yo apesaki nga la Paul. Yandikuna yaza na putu atinda kiloko te. Tata teka ndambu ya lupango po yaya na yakende putu. Me yaya wana soka kufela mipendi ya minderi na putu na yibiti atinda kiloko te. Me oya ngai mona grâce na putu azo tinda kambongo leri nyo. Tikangana lobelela yo, tikangana lobelela. Bame azo kanta vanda mutu pamba. Omoni papoyo. Mwana ye na poto. Chaque semaine on touche $2000. Ngakutu mubali atianga na salaire ebongo yo mwasi. Kulanda tata na yote. Mbongo bando kuzwawa. Yo kunda tata na yo. Bando kuzwa na yo kuzwa. Yena mkusa nilika. Oh. Yena na yibite kana dingi. Bodo dinga yote to kwanza na ba. Ah! Mama. Tala ujamona nga biente. Ndani na saboye. Naza tata na ash. Mela njitu ba inazana no mwana muke. Mbongo na ngai yango ndezo zungisa ngai ilenge. Tatu akulabisa yo. Ndanga yizo takusite. Bosi nyoso mwana zotindaka soko mbongo muke $10,000. Mbongo wana biso na ash na biso itika ntosa na nani. Ulibana nani? Sakana mela lia. Papa yo daji na yango wana. Sakana mela lia. Bon. Naza nga la chance na kobo la binote pour nazo ki da mobali nga bala ngai papi mwana photo mobala kitoko mobala pembe mobala songa lisumo moni mobala te mokulisi dame donc azala photo kusiko yimuzaza na photo yo bumo kukulisa mbali oza pembeni na yo tala zo mbali oza pembeni asiminga na ditama asimbi yana ndio kama tusuka sana ina musika kuna ndio usiminga ndimi deja tala mbala liposo kuzana nga yoyo aza mwana mwasi ya jeune lokola yo bango famille bango mobimba bazwa babasi oyo basilisa kobota ndeti grand frère na ya liboso akena kutana mwasi asa akoma na bana mine osonde wina nde makambo chaque jour mokili mobimba omoni mwasi okumisi mwati kati na basi nalubia moni makambo nyonso tozoleka andre ngai na yo tata na yo ayiba yango te izala mpe mutu moko ya veni na bino ayiba ngo te sava yazala asongisongi te batesele omoni kaka eza ambiance Kuzoya. Solo de la kuna. Ya nani? Badman, badisela ye. Nyosha kusenga pesa ye. Ndika kusimba yo kutanga pamba yo mbe uzo simba yo. Yo bani. Basimbi yo milembi simba yo. Mwasi na yo. Beti, asuka na wana kubakisa te. Oh. Bakisa na zoze la. Bela wana sisi. So kulembi medicine zonganda. Mama, upati wa. Papi masuta ashide. Bele bele. Yambuma. Ema ya maboko. Kuna fufu.
Papi Masuta Ashide. Bili bili.